Jerusaleme, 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 mboka ya grand roi. Jerusaleme, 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 mboka bana Yawe. Jerusaleme, Jerusaleme, eh, Jerusaleme, mboka Yesu Kristo. Eh, eh, eh. Naleli na loyembo, bana Nzambe bolali wapi? Bolamuka na pongi, mokili yango ekomi na suka ye. Bilembo nyonso emonani kala te, mileniume, mileniume, mokolo ya bana Nzambe. Naleli na loyembo, Israel bolali wapi? Bolamuka na pongi, mokili yango ekomi na Bonjour les grands stars. Bonjour, bonjour, papa. Boni. Ah non, Dieu fait grâce, on est là. Voilà, bana Kin, bana Zabra, bana monde entier, ça c'est votre émission Éco International. Émission Éco International est présentée par le pasteur Flamme d'Angola. Na caméra, tozali na frère na biso Josué, nde asimbi na caméra et sans oublier Cédric Makela, l'homme valable azalaki assistant ya frère Josué. Donc bana Kin, bana Zabra, bana monde entier, bokamwa te. Parce que Éco International elukaka star oyo makasi. Nasi na présenté ye, na présenté ye te, boyebi déjà ye. Donc il s'agit de Papa Lule. Papa Lule aza koévoluer na groupe Simba ya président na biso Elombe. Donc aza mpenza homme intègre oyo atikali mpenza na groupe Simba. Donc lelo ezali première fois nasala na ye émission, parce que soki tosali baprogramme, esimbaka mpenza te. Nde lelo Éco International tobe te, faut tozwa ye, tosola na ye, toyeba ndenge nini masolo yango ezali. Donc bana Kine, bana Zabra, bobosana te, awa tozali na maison d'habillement Tout France, Tout Paris. Donc maison d'habillement Tout Paris, donc awa poto na poto, chez Mama JL. Donc maison Tout Paris, donc maison d'habillement Tout Paris ezali na croisement Éthiopie, croisement Éthiopie na Osi, kaka na point wana. Eza maison oyo ezosala fierté na République démocratique du Congo. Donc maison d'habillement Tout Paris, donc tout a donc Paris na Paris, donc chez Mama JL en direct ya Paris. Vraiment ba coup de chapeau. Voilà, Papa Lule, nabi masolo nge bandango ndenge nini? Ofandaka boye, obandi théâtre, obi ezali na ndenge nini? Merci beaucoup, papa. Bon, le fait que moi, miso na nazotambola tambola, nazomona kaka ke na maison GL eza poto na poto nde. Mama JL, maison Mama Tout JL, Paris. na Tout Paris. Donc bamemeli biso tout ya Paris na poto. Donc maison GL na kati ya Kini. Na kati ya Kini. Poto na Kini. Poto na kati ya Kini. Mama JL amemi. Donc naotala boye, donc ntango ozosala baprésentation, miso na ngai ezotambola, naomona kaka ke babiloko moko mystique, basurvêt ya kano. Bamokoto ya solo. Na kano to na nsima nango, naotala boye, namona bachapeau na bi e. Mais Mama JL aoboma, aoboma bakino ndenge nini kote kuna, bamokoto, basaki. Donc te na kotala na miso, omona kaka ke poto na Kina. Poto mpenza eye na Kini. Donc Mama JL, vraiment basalama trop. Poto na Kini nde esalaki bajeune bavivre na nzele na bamare. Vraiment te, nga na bandako na théâtre nalali na lamuki te te. J'ai du théâtre. Eza mpenza ya makila. Makila, et en plus ya makila, après ya makila nakolisi yango mosusu na ina. Ozomona sikoyo travail yango epai ezali. J'ai du théâtre makila na nga, et en plus nasali yango sikoyo art dramatique su na ina. Omona, allez-y pour comprendre que motu wana, c'est que motu evanda biso oza ke baparvenu, towuti likolo, tokwei te. Non, j'ai du théâtre dans mon son et j'étudie aussi du théâtre. Voilà, oza na théâtre na makila mpe otangelaki théâtre. Nalobi boye, nalobi sikoyo, ntango ambition nobi conviction na eyaki kati na lokola olobi théâtre eza eloko ya makila na yo, ntango eyaki, obandaki kosala théâtre, après oke kotangela yango comment? Merci beaucoup pour la question. J'avais d'abord commencé, tellement que j'avais du théâtre dans mon son, na bandaka nanu na église catholique. Voilà. Bon, pour ouvrir un peu une petite parenthèse, je suis candidat prêtre. Nazalaka candidat prêtre. Voilà. Nalingaka nakende kisango, nabandaka na séminaire et par après chance ya kosourire te na séminaire là où j'étais. Voilà. J'avais engrossé une fille. Voilà. Naboti ma fille aînée que j'aime beaucoup. Je l'avais donné le nom de ma mère. Je l'appelle souvent, je l'appelle souvent Léandrine Amangue, ma maman chérie. Je l'aime tellement. On a kombo ya maman na nga Stéphanie. Stéphanie, Stéphanie Umba, napesa mwana nga liboso Léandrine Amangue. Je l'aime tellement beaucoup. Wana mwana asali nga fierté, lelo bakoma kobenga nga na vie, bakoma kobenga nga papa. Et par là, ntango nde mama na ngai yebanaki na paroisse, j'étais disqualifié na mosala oyo nazala kosala et nabimi libanda. Mais je connais presque tout ce qui se passe dans l'église catholique. Ngai osango atelemi boye, bandeko, liloba ya Nzambe, ngai nayebi kofungola missel, nayebi makambo tout. Donc j'étais candidat prêtre et puis je suis chrétien catholique. Par là, na église, ntango naya kosala sango na biso, paix à son âme, il n'est plus et il était un Belge. Voilà. Père René Ricay, alingaki nga mingi. Il me donnait presque beaucoup de charges na kati église catholique. Mon église, c'était l'église Saint-Éloi. Voilà. Tout le monde oyo baza na poto, famille Masamba nyonso tu na poto, na papa na bino na États-Unis, papa Masamba, bana Bon Marché ya ntongo, bana Bon Marché ya ntongo, famille Masamba, papa Masamba, boyebi bino bana Bon Marché, église Saint-Éloi, église Saint-Éloi na kati ya Bon Marché oyo nyonso tu avant na Bon Marché mona mikili, ata ba mama Gel, malgré tout aza na Kasavubu, ayebi mama Gel, ayebi Bon Marché. Bon Marché eza Mama Gel na Paris. Voilà. Mama Gel na Paris. Bon Marché eza centre. Nabandaka na église Saint-Éloi. Par après l'église Saint-Éloi, nabanda kosala bathéâtre. Curé atindaki nga lukaka baacteur ya théâtre oyo akosala bathéâtre na église. Bon, bato ya liboso nazwaka mpona production ezalaka Masasi na président Elongo. Bato oyo ozwa, bato ya liboso? Ntango nabengi président Masasi, ya ye, tovandi na Saint-Éloi, pièce oyo ya Anuarite te, bato bainterprété yango, mais moi je l'ai interprété d'une manière na modèle na nga, le curé de Kikinia. Bato batanga le curé de Kikinia bayebi. Je l'ai interprété na façon na nga, tosala yango na Masasi na président Elombe. Il y avait eu beaucoup de gens, bato bayaka ebele. Par là, Masasi ayebisi nga bino: je vois en toi, tu as du théâtre, je vais otika nanu makambo l'église que tu viens intégrer ma troupe. Naye pas Kaba Masasi, que je salue en passant, mon président, mon initiateur, c'est lui qui m'a invité le premier, c'est lui qui m'a invité le premier pour na makambo ya A naye na groupe na ye. J'ai fait 6 ans na groupe ya Kaba Masasi étant que metteur en scène, directeur artistique adjoint, script na régisseur. Voilà. J'ai fait 6 ans na Masasi. Ntango chance oyo koya, Masasi est parti en Abidjan, je me suis resté, navandi, ah, je réfléchissais là où je peux partir. Mon idée m'a indiqué directement na la groupe Simba. Wana ezali na année nini, ntango oye na groupe Simba? Je ne peux pas, hein, si, si, si on a 6 ans, bon, rentrer en arrière pour nous compter, hein, c'est beaucoup plus. Na Masasi, nasali 6 ans, et puis quand je suis venu, na continué Lombe, à partir de la sixième année, on a dit lelo. Ozalaka président Elombe? 17 ans na groupe ya Elombe. Ntango yo oyaki na groupe ya président Elombe, na groupe Simba, okutaki banani oyo bazalaki wana? Non, na groupe Simba, amekoya na groupe Simba, okota na groupe Simba, kuba yango ezalaki, c'est pas une mince affaire, hein? Papa, oye na groupe Simba, okuti babodo, bamabi, équipe nationale. Basusu na nyota, balipati, bamama minyondo, bango tu balekaka na groupe Simba. Na groupe Simba. Parce que autant nga na ye na groupe Simba, autant na groupe, ah, est-ce que moi je peux vraiment me maintenir devant tous ces gens? Mais théâtre, nayebisa bino bandeko nanga, si tu as du théâtre à ça, okomona président na oboyi, il faut affronter comme adversaire, affronter neti adversaire omoni. Donc oyo tobengaka, tozosala mpena débat moko, bozokende na bango mpenza ti jusqu'à ce que naye kos'impliquer na kati ya groupe Simba, tellement que chacun de nous na kati ya groupe Simba ayaki na conviction na ye. Oyo aki asali groupe na ye, aki asali groupe na ye. Ale, je me suis resté. Président olobaki mpe charge ya régisseur ya script abu ma apesi nango ti lelo. Je suis fidèle avec lui, je resterai avec lui jusqu'à ce que je dois terminer ma carrière. Voilà, nabi lotema esirema. Bandeko nyonso kozolanda biso na émission Eco International, na dédié émission oyo na Héritier Kasongo, mokonzi ya Bruxelles, na dédié émission oyo na Merveille Lindanda. Maman pasteur Ange Lindanda, Nzambe apambola yo, na dédié émission oyo na Myriam Lindanda, na Vinciane Kouke, na Francine Dipinda. Et sans oublier, na dédié émission oyo na mon père spirituel, apôtre Idi Amin Linzoke Mbongo Charles de Dieu. Et sans oublier, évangéliste international Ange Mwamba, l'ambassadeur en direct à Bruxelles, na dédié émission oyo na pasteur Tété Ndaya. Voilà, et lentement et sûrement, je suis avec Loulé. Aza star oyo bato basepelaka na ye partout mpenza, ajouaka bien, ajouaka bien. Voilà, papa Lule, question na ngai eza boye: nalobi lelo soki babandi kotanga bagroupe théâtral na Congo, bakobanda nano na groupe nini numéro 1? Bon, en fait, pas de polémique. Si on habite au citer ma groupe théâtral, bon, je ne peux pas avoir beaucoup de polémiques, mais je commencerai à citer d'abord troupe na nga moko, là où je suis Ya en train Simba. d'élever. Eza groupe Simba. Nde wana numéro 1? Eza te, papa. Là, ça n'engage que moi-même. Je suis la groupe Simba. Eza groupe Simba, c'est le seul troupe oyo nga namonaka. Pour nga, je suis à l'aise. Bon, il y a beaucoup de troupes, hein, oyo baévoluaka, créer polémique, mais il y a beaucoup de troupes. Ah, on a dit, bajouaka bien. Ah ouais, mais Mazo le premier, au grand jamais dans le groupe comme dans le groupe X, n'a pas le premier. Hein. Je dis que groupe Simba, c'est le premier et l'unique groupe qu'on a dans ce dans la théâtre. Voilà, papa Lule. Question, monsieur Isabou, nabi na matanga ya Pululu. Nazalaka wana nga moko président na morgue na cinquantenaire. Na deuil lisusu ya Dadi. Dadi Likambala oyo bauta kotika biso, nazalaka nga moko en personne kaka toujours na cinquantenaire. Nalobi constat moko nasali: pourquoi bajournaliste bandaka kolanda yo mingi? Pourquoi? Merci beaucoup. Ezalaka moi, j'aime ce que Dadi souvent aza koloba, que son nom repose en Dadi Kitambala. J'aime la paix et la tranquillité. Voilà. La paix et la tranquillité. Et à ce moment-là, nazalaki mpe parmi les gens ya comité d'organisation na comité directeur ya association na biso oyo ebengami na nkombo ya ANTPC, Association nationale du théâtre populaire et cinéma, oyo eza dirigé par le président Masumu Yalaka Yala Mfumu Mbanza Tokodia Nkunzu ya mbote mbote, autorité morale. Wana président Masumu. Yani rabula ntango otanga nkombo na ye, otangi yango mpenza, le président Masumu, le président de l'ANTPC, Yalaka Yala Mfumu Mbanza Tokodia Nkunzu ya mbote mbote, autorité morale, ambassadeur de la paix. Wana bakombo ya président Masumu. C'est pourquoi monaki bato baya kolandanga, puisque j'étais dans l'organisation et je fus aussi membre moko ya kati ya association na biso. Ezalaki kaka pour que bachroniqueur na biso na bachroniqueur bazwa bainformation, comment est-ce que l'évolution ezotambola. Vraiment, coup de chapeau, merci na bino bachroniqueur na bachroniqueuse. Vraiment, chez nous les acteurs, botikaka biso te. Chaque fois quand il y a événement, boyaka et vous venez na bapropre frais na bino, batransport na bino. L'association ne vous donne absolument rien, mais elakisa bolingo moko bino boza nango envers ngai. Yango monaka le jour ya matanga wana, il y avait beaucoup de gens baza kolandela na nga mingimingi. C'était pour donner l'information, donner le programme, ndenge nini bamakambo eza kosala. Voilà, ndenge nayebisa bana Kini, bana monde entier boolanda nga, soki olingi obala, yakano kaka na maison d'habillement Tout Paris. Eza kaka na croisement Éthiopie Oso. Donc je crois na suka kopesa bino numéro ya contact. Donc awa bazolatisa bamariés, eza na prix moko ya kitoko. Donc naoyebisa bino, soki olingi obala, ezala veste ya bapapa, oya kaka awa. Namoni awa bazoteka ba bilamba vraiment ya qualité, ya qualité. Donc awa mpena ngwanzo eza nango te. Donc awa ngwanzo eza te, awa eza kaka Tout Paris, Tout Paris. Donc vraiment, mama JL, mama JL na Paris, coup de chapeau vraiment na eloko oyo osaleli bana Congo, enoka bana Congo, mais bana ya monde entier, parce que tozomona bato bazokota awa, bazoya, bazomona awa nde qualité, c'est qualité. Voilà, papa Luli, nalobi boye: pourquoi baartiste comédien bozokufaka ya kolandanaka? Pourquoi? Merci beaucoup pour la question. Nayebi te, papa, quand tu dis que pourquoi tozokufa na kolandana, soki toke na mort, na mort ezaka baartiste comédien bakokufa te. Oyo ya biso bacomédien ezocaptive bato rapide mpo na nini? Puisque nous sommes les gens du média, bato biso mingi. Quand baoke un tel akufi, au même moment oyo tokendaka matanga bacollègue na biso, il y a aussi bato mosusu bakufaka na mort, bakendaka kobimisaka bango. Bon, eza kaka ntango oyo ya biso, biso toza du média, ezocaptive bato mingi. C'est pourquoi ozomona les gens disent souvent ke bozokufa mingi. Bon, liwa eza liwa. So So lelo tolobi question wana eyaka, pourquoi beaucoup famille? Tokoloba nini? Nous avons fait des prières, chacun de nous dans sa famille prie aussi, mais kokanga liwa, liwa eza phénomène moko très mystérieux. Moto ayebi mystère ya liwa kaka Nzambe. Yango biso tolobaka kaka na Nzambe epa na biso. Ah, liwa wana eyaka su te, mais ntango eye tokumisa kaka ye, apesaka ye mpasi. Voilà, lentement et sûrement, je crois baquestion ezali ya ngai, baréponse ezali ya papa na biso Lule oyo azali star oyo bato basepelaka na ye mingi, ajouaka bien, azalaka na problème ya motu te. Bon, nalobi boye, na carrière artistique na yo, bamauvais souvenir nini okutana na lelo bango? Effectivement, chacun de nous, au moins un artiste na moto oyo azalaka na parcours na ye, neti naokende carrière na esili te, je suis en route, naokende, je continue ma carrière. Bon, nakutana na badifficulté ebele. Badifficulté eza nango ebele, so na bandi koénumérer yango awa, ezala tomona yango, tokolia baminute ya émission pamba. Donc je veux dire na batéléspectateur, na bandeko baolanda nga, omoni mosala oyo toosala eza mosala moko ya pasi, nakutana makambo ebele, nakoki kotanga te mabe nini nakutana nango. Mais vous, nos téléspectateurs, il faut beaucoup prier pour nous. Quand tozosala mosala oyo, tozala kaka en bonne et due forme, santé ezalaka malamu, Nzambe abomba biso, obi mpe bosepelaka. Vraiment, makambo ebele tokutana nango, so na bino bando etale awa heure émission okende. Voilà, question oyo eza boye, nayebi ke question oyo esepelisa bandeko nyonso baolanda biso partout. Nalobi boye, nalobi quelle relation oyo président Elombe azalaka na yango na bamama Losanzo? Maman Losanzo, Maman Losanzo, c'était premièrement, c'est un acteur. Je salue en passant Maman Losanzo. Voilà, baza ba leader d'opinion, bao baosala fierté ya théâtre congolais. Ba Maman Losanzo wana ozomona, hein? Voilà. C'est quelqu'un vraiment aza sans complexe. Nakoyebisa yo, moi je lui ai côtoyé comme ça, tosololaka ni azalaka sans complexe. Mama Losanzo, soki azosolola na yo, même si tu parles français, soki alobi, balobaka le, soki alobi la, il suffit que tu comprends ce qu'il Azokende kaka. Que toi tu comprends ce qu'il voulait dire. Mais aza sans complexe, c'est pourquoi ozomona azokende vers l'avant. Moni président Lombe oyo otangi nkombo, biso obengaki autorité morale, Faustin Sukar Elombe, maître, autorité morale, lui au moins il n'a pas de problème avec des gens. Et preuve en est que tout le monde na biso l'artiste, si nous avons des problèmes, tokendaka kaka nsima na ye. Il est le seul avocat oyo abungelaka baartiste comédien awa na Kin. Et d'ailleurs, dans notre association, c'est le seul avocat que nous avons, à part nsima na ye ezali le secrétaire général Oxygène Mbau, lui aussi c'est un avocat. Ce sont les deux personnes oyo babungelaka baartiste. Bongo akozala na relation nini na Losanzo? Eza na relation kaka, relation normale entre président na acteur na ye, président na collègue na ye mosusu président, puisque Losanzo aussi, là où il est dans son coin, c'est un président aussi de sa façon. Donc il se respecte, bazala bango en bonne et due forme, baza relation moko malamu. Voilà, lentement et sûrement, je crois, bozoyoka ba réponse ya papa Lule, vraiment azo répondre malamu. Nalobi boye, papa Lule, ntango yo fandaka naki papa Lule na yo, ndenge yo oyebani partout, nabi ntango yo fandaka, tangela ngai ata 5 artistes comédien oyo babangisaka yo. Vraiment, là je vais te dire une chose: nga nazalaka na artiste moko te na monde na biso abangisaka nga. Mutu moko abangisaka nga te. Chacun de nous, mutu na mutu appréciaka na façon na ye, mais je ne peux pas dire que un tel peut. Non, j'apprécie presque tout le monde. Oh, soki aza sur scène, azojouer bien, je dois apprécier. Mais pour citer un tel, un tel, un tel, montanga nani mpona moni, ils sont très nombreux. Chacun azwaka na marque na ye. Nga mpe nazwaka na marque na nga. Mutu moko akokobangisa nga te. J'aime tout le monde oyo bapresaka malamu, pas avec de bêtises. J'aime tout le monde qui se respecte et respecte aussi les aînés, respecte aussi le petit, na kolanda ligne ya kotambola malamu na mosala art. J'aime tout le monde, je ne pas des gens oyo babangisaka nga na monde na biso art. Voilà, merci pour la réponse na yo. Nalobi question na nga monsieur eza boye: soki ozongi 20 ans passé na présent oyo toza lelo, omonaki théâtre vraiment ezobinda, théâtre mpe eza soki ndenge ezalaki ba 20 ans passé? Effectivement, effectivement, théâtre eza su ndenge ezalaki su te ba 20 ans passé. Cela veut dire na moment oyo tookende oyo, Il y a plein de troupes théâtrales ebotami. Eye susu makambo ba YouTube oyo ekoboma susu théâtre na biso. Voilà. D'abord, on a commencé avec nos producteurs. Baproducteur bazalaki, tozali koevre YouTube eye ebomi lisusu biso pirate, piratage, n'en parlons même pas. Tozomona kaka tokoti na bulu yeke pour ne pas eza mosala oyo biso totangeli, mosala oyo tozobokolela yango bana. Papa, je dis ça en bonne et due forme devant la caméra, devant tout le monde. Moi, à part le théâtre, je fais, je n'ai pas d'autre chose que je fais. Mes enfants vivent que du théâtre, moi-même je vis que du théâtre. C'est pourquoi ça me fait mal quand on omoni bato bazodénigre mosala oyo, quand on omona mosusu baozwa yango na marque moko soko nini, et ça fait mal. Moi, j'aime les gens qui considèrent au moins ce travail, avoir la considération de eloko bozosala. Là, je les applaudis, mais baoyo badénigraka mosala oyo, mais eza pasi. Nous, nous faut que de ça. C'est pourquoi nabetaka sete makasi avec notre association pour ne pas que tozalaka na badérapage ebele. Voilà. Question mosusu oyo bana poto babai na ngai na tuna yo, Rkeli Kumase Photo Shalom, Rkeli Kumase Photo Shalom en direct à Paris, Dudu Dugala Lumbu na Panama, babai na tuna yo question oyo. Balobi boye, lelo tozomona bacomédien bango moki na babar, baosala bacomédie, baopesa bango bambongo. Est-ce wana ezali kotombola théâtre na biso mpe kofingisa théâtre na biso? En fait, bon, eza style na biso, style congolais, hein. Style na biso congolais esengi ndenge wana, puisque ailleurs, même ate epa bagou epe banini, eza na baartiste na bango mpe balekaka na babar kosala bamombe ya baexhibition. Ce sont des bouffons. Mais tosala la différence. Ok. Explique biso. Eza babouffon oyo balati bana bapakoli. Mais bango bazaka bato ya théâtre. Baza bato ya théâtre te, ce sont des bouffons, les gens qui font, bakende kosalaka banuméro na bango babar. Non, même pas des notions théâtrales. Ezaka moto alati. Azwi libumu, avimbisi. Avimbisi ake. Ce sont des bouffons, ya babouffon basalaka na bango. Ils sont très différents na bato ya théâtre. So oza bacomédien comique, comédien classique. Voilà. Na bango wana, babouffon na bango wana, bato bakende kosalaka papa. D'ailleurs, chez nous, nga so nafai na bar boye, azosala biloko na soki amoni nga, ah vie, aoleka. Aoleka. Asala yango te. Voilà. Nakolobani, allez-y, tu vois, eza babouffon tellement que il n'y a pas de travail na mboka na biso. Mutu na mutu, mwana mosu, l'autre fois, ça me fait mal, mwana moko ya awa apakoli mpe makala tellement que mwana wana, mwana ndenge wana, soki encadre ye, et s'il a envie de faire eloko, azokende théâtre yango, il peut commencer ça na INAS. Voilà. Au fur et à mesure azokende akoti INA, tu vois, azobebisa ngo na babala, kotambola ntango azosala bouffonnerie na ye wana, pa mosu akofinga alongwa kuna nyama, otanga otanga classe, ozosala biloko, tu vois. Voilà. Ça diminue un peu mosala na biso, mais pourquoi lutter? Tout ça, charge ezozonga kaka na ministère ya culture, ya un ministère pourri. Voilà. Pourri, ministère moko ya culture ya Kinshasa. Ebongaka te. Nayebi te soki depuis tobanda bathéâtre, ministère yango ebongaka nango kaka te. Bakinela yango to basala nini? Vraiment. Le ministre oyo batiaka ezalaka kaka est ce azalaka du domaine, ministre oyo batiaka, ou bien eza kaka motu moko boye aza na ye du domaine te, batie ye wana? C'est pas du domaine. Bon, biso okanisaki, et moi, ça n'engage que moi-même, nakanisaki ke na état de droit ndenge tozali, ndenge fatia kozaki changement kozala nango, tose retrouve na ministère ya culture kaka ndenge wana, kaka yongololo na yongololo. Mais ça fait mal vraiment. Les jours où nde tolelaka boye, Nzambe azoyoka biso. Peut-être à la longue, notre ministère va se transformer en ministère moko normal où nous, les artistes, tokotikaka kosala baplainte. Voilà, star na ina tuna so question moko boye. Bapesaka mibeko ke bato basokolaka maboko mpona maladi oyo ya coronavirus ndenge ekotaki na mboka, bato mpe baorespecte yango. Mais so constat moko tozosala, tozomona bapolisier bazobundaka na bato na nzela. Omona kokutana na mutu na nzela, atuni ye cache-nez, omona moto abimisi yango na poche, policier alika akanga ye, apesa 5 mille, akende na social. So conseil nini oyo okopesa na bapolisier nde baolanda yo? Parce que général Kasongo alobaki bien. Général Kasongo, coup de chapeau vraiment. Biso oza nsima na yo vraiment, okosala mosala kitoko, général Kasongo. Parce que général Kasongo alobaki nini? Alobi soki bamoni yo na cache-nez te, nde bakotia maboko, bakende na social, kofuta amende ya 5 mille. Mais lelo tokomona bapolisier bazobunda na nzela na bato. Omona moto alakisi cache-nez na poche. Mais un agent de l'ordre, soki moto alakisi yo cache-nez, yebisa ye kaka ke ndeko, zwa cache-nez na yo, lata tout simplement. Mais tozomona bapolisier bazobunda na bacivil mpona cache-nez wana mpe balakisaki ye. Eza contenu ya nini? Effectivement, omoni le président de la République, le garant de la nation, Félix Tshisekedi Tshilombo, alansaki appel wana, alobi: nous, de nous-mêmes, nous devons respecter d'abord bageste barrière oyo basengi. Même ata biso, ntango tozosala émission boye, il fallait tozala bacache-nez na biso. Voilà. Biso so tozala bacache-nez na biso, tosala, totiango na poche, neti kaka moto wana soda kokokanga. Akokanga. Mais il fallait qu'on respecte d'abord bageste barrière yango, tosala na cache-nez na biso, comme ça tozotourner, c'est ça, tozo respecter pour ne pas que moto azomona abi te. Biso torespecte. En fait, le mal en est que makambo ekomeli, ezokomela basoda na biso, ezalaki mauvaise instruction d'abord dès le départ. Bayebisa bango moto wana kasi ete ekanga ye. Biso moko mpe bakinois, mais je vois, c'est comme si biso tomonaki la maladie n'existe pas, mais Congolais aza têtu. Congolais ondima, aolinga ndima moto aza pembeni na nga. Nde ndenge akufa. Oyoka soki okufi. Nde andimi. Tala réflexion, soki okende yango plus loin, ah, maladi yango eza nango te. Bozomona baka bazoyebisa biso autant de cas, autant de cas. Mpona Congolais amona yango normal te. Aolinga, Congolais aza moto aolinga avivre mona meso. Amona na meso. Mais c'est pas bon, la maladie est là et basoda na biso baprofitaki, bakomomona yango shida. Ekomi shida na bakomi na bango. bapoint oyelaki, otelemi, okontrola. Bazokengela, bakokengela. Ozoperdre mosala. Tantôt ozali attaché quelque part na détachement na yo, otiki yango, otelemi, okende na bota cache-nez. Et puis ça, c'était quel genre de réflexion? Ah, vraiment, là nazongi na nga baautorité na biso, olobi na basoda bakanga bato, ofuti 5000 francs sans quittance, eloko moko te, mbongo ezokende wapi? Bon, je j'avais bien commandant oyo nayebi na sous-chef moko boye oyo ya circule, akangi ne 5 personnes na ye, 5000, 5000, 5000. Nakutani na nzela, ayebisi na: "Ah, star, ah, zwa no 10 millions, nga mpe nakangi 5 personnes na nga mpe na tio." Ya di 15 000 ate na poche. Tu vois, c'est malheureux, c'est malheureux. Soki ezalaki ke bakangi yo, bakei na yo, baatendre yo, ofuti mbongo, bapesi yo quittance, ekoti na caisse ya l'État, là ça va. Mais na bandeko na biso, to respecte banorme, bageste barrière oyo basengaki biso, kozala 1 mètre na moninga, sokola maboko, respecte. Soki orespecte yango d'abord, premièrement, eza mpona bolamu na yo moko d'abord. Eza mpona bolamu ya président Fatshi te, eza mpona bolamu ya soldat te ou bien général Kasongo, non, eza mpona bolamu na yo moko, un être humain, conscience na yo. Je dois sortir de la maison, naza na cache-nez na nga, kozala moninga boye na vandi, faut que je me protège. Maladie yango ezona bandenge ebele. Soki yo olingi ozela ti ntango omona moto akufi, ah, wana etali yo kaka. Mais mpona basoda na biso, bapesa bango conseil de ne pas traumatiser la population. Ça dérange maintenant, ça commence à déranger beaucoup de gens. Et puis moi, moto mosusu ya motema mokuse akokutana na yo, soda, osakani, osali ndenge mona compliqué, ba du bord abeti yo pa ba. Majorité basoda baolanda, baosala makambo yango. Tala bango boye, aza ni na matraque ni na munduki, kaka bango pamba boye na tene basoda. Tu vois que c'est pas bon. Voilà, je crois message eza déjà ekei, déjà message boyoki, déjà message oyo ya papa na biso Lule. Lentement et sûrement, tozobindaka moke moke vers la fin ya émission na biso. Papa Lule, ndenge naloba boye, oyimitaka nani soki ozojoue? Dans l'imitation, en fait, moi, dès le début, j'avais le style à Kabango Massas. Et on jouait Zeng, hein? J'étais avec lui, je jouais avec robe de nuit. Bon, à la longue, ouais, je peux t'envoyer des images, on attend, on joue la robe de nuit. Là, on a robe de nuit, puis on jouait Zeng. J'étais avec lui par après. Quand je suis venu à Simba, Elomé Azui, bon, lui, c'est un formateur, hein. C'est un formateur. Bon, en tout cas, être tout près de ce monsieur-là, automate ebele azwi nga, afaçonne nga na nga mosusu. Nayebi soki olanda bafilme mosusu, kote on a joué du quartier, kote on a joué coach Strata, tu vois, bastyle eza différent, bastyle eza différent. Un bon acteur aimitaka, azala na idole na ye. Nga, idole na nga, c'était Masasi Kabamba, hein. Par là, bon, je me suis sorti à ce que naye tout en une autorité morale. Lui aussi m'a changé encore l'initiative. Nde nakoma koévoluer kaka. Voilà, otema esi vraiment, tokomi vraiment na suka ya émission na biso ya mokolo na lelo. Nayebi te message nini clé oyo oza nango mpona kopesa na population, mpona kopesa na bafanatique na yo baza na monde entier, mpe na suka kokopesa numéro ya contact na yo. Message clé ezali kaka, bandeko na nga oyo bokonsomaka biso, continuer à nous consommer. Travail na biso esalaka bien ntango bino bopesa biso baremarque, esala biso bopesa biso baremarque na mosala tozosala. Bon, avec votre autorisation, nayebi te, nga nasilisaka émission boye te saki napesa bato nanga bambote. Voilà. Wana mpena blague te, bazalaka yanga, baza ebele kolemba nga mpo natambolaka na journal de la peine na nga. Vraiment, sans plus tarder, napesi mbote na nga na mama Jacqueline, Jacqueline Fuluzeka, Jacqueline Fuluzeka, bambote ya trop, sans oublier Mama Gel, Mama Gel, eh, Paris na qui, Mama Gel na Mama Paris, Gel. Mama Gel Paris, eh, Kim na Poto, eh, Sandra Fuluzeka, Brigitte Kenge Mbanza, eh, Kibuti Kimunu, wana benge Kibuti Kimunu, Brigitte Kenge Mbanza, blague te, Susu na Mutieni, Daniela Mutieni, Guy Masamba, Guy Masamba na motema na motema Patricia, eh, Gaël 20, Gaël 20, mutu tout na Poto, na Auxerre, ozo na posa, eh, kaka ndenge mama GL asala awa na Kin, baolatisa bato bilamba Poto na Kin, kuna mpe na Auxerre, eh, Guy Masamba, Gaël 20, décoration makambo to fait to nini, boluki kaka Guy Masamba. Prochainement na kati émission ndeko nanga bokozwa bacontact, eh, donc FMI Gilbert Ndonga na motema mama kosita bablague te, Ange Masamba, mama na Fabrice, eh, pasteur na nga José Nzili Eboli na famille mobimba, eh, mama Chantal la couturière, mama Clémence Nzashi, mama na ngai André Anzota, José Tumba Mukanda, wana pire nga papa Fali Muvia, eh, pire vie na okufa, eh, Chantal Ekomisale, eh, Didier Masamba, Didi Masamba, wana famille Masamba na baki ya bana bana bon marché ya tongo, eh, Robert na Fleur Masamba, eh, Willy Kitenge, Blaise Lewaba, wana pire mutu na nga Lutumba Mbanza, eh, beau frère na ngai Tanguy père double, eh, Tanguy père double, oyebi, eh, Alexis Makola, Inosita, Kumwa Pape, Kumwa Pape vie na ngai, eh, Messa Laurent Lorenzo, eh, Noélie Lomboto, couple Nzengele na couple Londala, eh, bino boyebi, eh, Dina Musungu, Charlie Kibazola, Mama Zozo na Inde, wana mère, eh, Mimi Menga na Jeanne Toko na JC Lutangu na JC Kula, eh, Tete Liongo. Donc wana tout bandeko na ngai, bato basoutenaka nga na bana tout ya Simba oyo baa na Poto, eh, na baartiste nyonso oyo baa na Poto, sans distinction, bino tout bambote ya trop, nalingi bino mingi. Eh, numéro ya contact na nga kaka neti moto na Nzambe ayebisi bino, numéro ya contact na nga eza facile: plus 243 998 99 19 04, plus 243 998 99 19 04, plus 243 89 630 24 12. Wana soki obengi, okozwa numéro na nga moko. Nga azalaka na babiro te. Eh, je suis artiste comme tout le monde, na bureau tembe na nga téléphone, c'est mon numéro. Na bino tout bato bokolanda nini oyo émission oyo, napesi bino bambota trop, surtout base ezali kaka mama GL, mama GL. Mama JL na Paris. JL na Paris, atie biso Kini, Paris na Poto. Paris na Kin, Paris na Kin. Eh, mama JL, prochainement à travers moto na Nzambe, émission mosusu tokoya mpena tokobeta eloko. Donc awa mpenza fo tofongola fongola nzela ntina bato basentir ke eza, eh, mama GL atie biso Paris na kati ya Kin. Merci beaucoup. Voilà, eh, l'autre ici vraiment tozalaki toujours na artiste et comédien Lule oyo aza koévolue na groupe ya Simba ya président na biso Elombe. Na micro, c'était votre humble journaliste, le pasteur Flamme d'Angola. Na caméra, tozalaki na frère na biso Josué, azalaki accompagné na frère Cédric Makela, l'homme valable. Na pesi mbote na mon oncle Alphonse Lukaya. Donc eh, mon oncle Alphonse Lukaya, na pesi mbote na moninga na ye de Suisse, de Suisse. Vraiment ba salutation na yango oyo musala kitoko oyo ozosala, Nzambe apambola yo, okende liboso. Napesi mbote na mon avocat en direct de Luanda, maître Melchisedek Panzu. Napesi mbote na maître Daniel Tumba et maître Idiamine Linzoki Mbombo, char de Dieu. Napesi mbote na héritier Kasongo, mokonzi ya Bruxelles. Napesi mbote na full boss Mambote na Lyon. Napesi mbote na Merveille Lindanda. Napesi mbote na famille Lukaya, na famille Kautako, Vincent Nikuke, Alain de Kampa. Napesi mbote na pasteur Idiamine. Napesi mbote na pasteur. Vincent Makela, émission Eco International yango oyo. Napesi mbote na mama Atou. Mama Atou ye nde azali responsable ya maison Tout Paris. Maison d'habillement Tout Paris nde mama na biso Atou nde aza responsable awa. Donc tolobaki déjà ke soki olingi osomba bilamba ya qualité, kokende mosika te, yaka kaka na Ethiopie, na croisement Ethiopie na Oswe, omonaka maison d'habillement Tout Paris. Donc ya mama na biso JL na Paris, vraiment ba coup de chapeau, Nzambe apambola bino. Voilà, bonjour maman Atou. Bonjour papa na ngai. Parce que tokuti yo awa na maison d'habillement Tout Paris. Question na biso nde totuna yo question boye, parce que lelo Paris ekomi na Kin, parce que tomona bato bazoya kosomba biloko awa, toyebi te est ce que Paris yango mpenza oyo bato bazoloba eza mpenza ndenge wana ou bien eza ndenge nini? En tout cas, Paris yango bato bazoloba eza vraiment bongo, po nga na maison na nga, na maison na biso, so okoti, en tout cas Tout Paris, na maison na biso, so okoti, oza déçu te. Donc Paris vraiment ekita na Kini. Ekiti na Kini. Ekiti vraiment. Donc so okoti awa, oza déçu te. Ama poto na poto, Ngwanju kutu awa eza te. Donc Ngwanju awa okota kutu te? Jamais. Ama poto na poto, Ngwanju awa eza te, toyebi Ngwanju te. Voilà, mama Atou alobi awa poto na poto, toyebi Ngwanju te awa na maison Tout Paris. Nalobi boye, sikoyo mpona bamariés, bavoile namoni awa ezali, bamariés sikoyo banda kosala ndenge nini? Soki moto alingi abala, aya awa balatisa ye, balatisa bamariés to koma? Mpo na suka mpe okopesa numéro ya telefone, parce que bato babanda kobenga yo. Moto alingi abala, aya, ebanda kozala nano ndenge nini? Yebisa bato nyonso baolanda. Nazoyebisa motu nyonso to azolandanga na miniti oyo, so olingi obala, marié nyonso to alingi abala, so aye na boutique na biso Tout Paris, chez mama JL. Mama JL na Paris, eza na croisement. Eza na croisement ya Ethiopie sur Ethiopie. Sur Ethiopie. So olingi obala, komitungisama na yo te, yaka noka awa, oza déçu te, nyonso ezali. Donc kolatisa bamariés awa, bavoile nyonso ezali, ya princesse nyonso, bavoile nyonso te ezali. Donc yo yaka no kaka, yo moko omonaka makambo na yo. Donc na oloba kutu mingi te, yo moko okovivre kaka makambo no na kati ya boutique Tout Paris. Surtout mpona bamariés, lisusu bachaussure ezali, mpona bapapa bachaussure ya solo, ya lokuta. Bachaussure ya kitoko, ya qualité. Lokuta te, ya solo, ya qualité. Baveste mpe ezali. Donc mingi ya koloba eza te. Donc yo ya kaka, yo moko omona makambo na yo. Voilà, mama Atou, je crois bandeko nyonso balandi biso bayoki message, baya bakomona biloko ya solosolo. Nalobi boye, sikoyo message nini okos'adresser? Parce que maison oyo eye na mopepe sika na Congo, parce que bamaison ebele ekanga likolo ya maison oyo. Soki nayebi te, eza kaka kisi ube bonzambe? Eh, biso kisi te, biso nde bonzambe nde evandi awa, bonzambe. Donc biso, Bible ezoloba esika okotya bitambe ekopesamela yo. Amen. Mpo na nga vraiment ko, mpo na biso, mpo na maison na biso Oshwe oyo epesameli biso, maison Tout Paris na Oshwe sur Ethiopie, epesameli biso awa nde bonzambe evandi, eloko mosusu te, Nzambe kaka nde avandi awa. Voilà, mama JL na Paris, otie dégâts ya mabe awa na République démocratique du Congo, précisément na Kinshasa, parce que oyo tozomona, bato bazowuta baprovince, moto awuta na Congo Braza, azowuta na pays oyo awuti, des fois na baparisien bazoya awa, aya lobi: "Mais oh, chaussure oyo mpe nalukaka yango", asombi mpe awa. Donc mama JL na Paris, vraiment otie bungulu, donc otie zungulu ke na République démocratique du Congo, babilamba kitoko ya qualité oyo bato bazosomba. Vraiment, maison oyo, bacoup de chapeau, mama JL na Paris, wumela, wumela. Mais bana Kini bazosenga, balobi ke il faut ofongolela bango bamaison na bacommune nyonso, na baprovince, parce que balobi: "Ah, bato baokuta bamisika bazoya." Babi: "Mais mama JL, fongolela biso bamaison d'habillement na bacommune nyonso." Mama Atou, mpona kosukisa, bato bazoya awa, bauta mosika, baoya kosomba biloko, baobebisa batransport. Balobi na mama JL na Paris afongolisela bango bamaison na bacommune nyonso. Oloba nini? Mpona bato bazoya awa, bozala na bino kimia, ekokóma nango na bacommune nyonso. Bacommune nyonso bokose retrouver. Ata oza na Kingasani, na Masina, na Njili, na Lemba, maison JL mpe kolanda bino na bacommune na bino. Bozala na bino kimia, bokose retrouver. Voilà, eh, tokomi na biso na suka mpona bazwa yo numero nini oyo okoki kopesa mpo bato babenga yo peut-être na mosika commande bilamba. Bon, mpo bozwa ngai, oyo oza na besoin fete, oza lelo samedi, non, osala ndenge nini mpo nazwa mama JL to nazwa boutique tout Paris, obengi ngai na 099 117 44 03, 099 117 44 03. Wana nde okozwa maison tout Paris chez mama JL. Okozwa ngai moko mpe nazoloba na yo na mama Atu, okozwa nga en direct mbala moko. Voilà, topesi yo de mabanga bwaka, pesa mwa mbote na bato nyonso bazolanda yo. Bon, en tout cas nasepeli, nazopesa mbote nao na mobali na ngai. Voilà. Mobali oyo na alongolanga soni. Alatisanga Alatisa lopete. Lopete, voilà. Papa Soleil Dikubama. Papa Esika Soleil, azali, mbote no yango wana. Babizu, babizu. Voilà. Nazopesa mbote na mwana na ngai Ezose Dina, Christonvi, Edda. Napesi mpe bandeko na ngai mbote esika bazali, grand frère na ngai Tinda Molemba, Isho Mosanga, Fani Likawa, Jolie Ekonga, Mami Machi. Napesi bino nyonso mbote esika bozali, na mwana na ngai lisusu Angela Likawa. Bye bye, nasepeli. Bye bye, on est arrivé à la fin. Ciao. Jerusalem, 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 mboka ya grand roi. Jerusalem, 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 mboka bana Yawe. Jerusalem, Jerusalem, eh, Jerusalem, mboka Yesu Kristo. Eh, eh, eh. Naleli na loyembo, bana Nzambe bolali wapi? Bolamuka na pongi, mokili yango ekomi na suka ye, bilembo nyonso emonani kala te.